Mbote mbote balandi nyonso émission Moseka Malewa moderne tokomi na suka mbula yangwana na tombeli bino mobu molamu oyo ezobanda na 2021 tika ete kolwa pambola bino na bandako na bino ba désir na bino ekokisama tozozela pe toujours ba suggestion na bino na 2021 ba sorti ya recette nini boza nango besoin. Lelo tokei lisusu na Kinshasa ko découvrir o babengaka na kombo ya maillot jaune ezali loso ya mafuta mbila mendenge toyokaka eliamaka na sukali bolandaka na bilili ndenge tokendaki komona maillot jaune ndenge bazolamba ngo pe ndenge bazoniema ngo. Émission Moseka de Malewa moderne na bomona tonokala na katia émission Moseka de Malewa moderne émission Moseka Malewa émission Moseka Malewa émission Moseka Malewa yakotina biso mose bonde ezalaka na katia émission Moseka de Malewa moderne lelo bomona tono esthétique mbemba bandakala tozongeli lisusu comme d'habitude lelo to présenter binonini on va sélectionner na katia émission Moseka de Malewa moderne hein chaîne YouTube ya yemoko coach na biso ibenge peto bosani te Montréal sona bosani sala bien te mon cordon ya Roger le Ponda Pegino de Mukota c'est Kota Viva Brutal na yango tolanda nani a présenter biso lelo elubo lelo e nini na katia émission Moseka anga ya boye bajiwa. Quand tu me dis que tu as une émission Moseka de Malewa moderne, bonjour moi. Bonjour papa. Mais balandi émission qu'on a carrément comme ça là bien. Jinangu ni Ketia. Merci beaucoup maman Ketia. Lelo na katia émission Moseka de Malewa moderne au sein de nini. Leo mimi kunafanya wali ya mafuta mwekunda. Est-ce babe ngoni na linga be ngoni? Maillot jaune. Maillot jaune lelo basala ondeni. Présentez sur le sala maillot jaune. To sala ka to sampoli loso. La présente. Comment le loso? Loso, ok. Loso, toche mafuta mbila, na mwa litungulu poeza, na mwa guna mwa mungwa. Merci beaucoup balandi émission Moseka de Malewa moderne autour de maillot jaune. Les totala, maillot jaune de nini, mama Ketia, abete la bisongo. Ma Ketia. Oui papa. Tola ndio leo salad. Hein? Malamu. Unasema nyama ya Swahili kabisa Swahili. En tout cas, chakula ya leo iko vizuri sana. Batoto bote ya Goma Bukavu Lubumbashi baisha yua wali hii mimi nipika mafuta mwekunda batakula na sukari butamu sana. Merci beaucoup butamu sana. Tunabingia ekai. Mwaketa tukomi etape ni sikoyo. Na komi na etape ya kocha matungulu na ngana mungwa. Déjà mafuta. Na sina che. O matungulu na nga. Na mungwa. Maintenant, comme kocha loso, ma etoki déjà. Comme kocha loso nanga. Maillot jaune. Maillot jaune. Donc ils a très bien makasi. Ah Moseka format biso. Soko yebite. Ah mawato na mbongo muke kolia ebele. Yeso no bana balebi batondi. Na balie batondi maillot jaune ba melina ma ya pio. Maillot jaune. Maillot jaune. Oui. Ropenza tokanisa kamboka soki mbongo ezate obeteli mwana mzela mukuse boyali atondi journée sanime eleki te majo même na kine badama en fort oui oui
balia kango na sukali. Na sukali ya? Na mimi na lingaka na bizike wana. Mama Ketia, tokomi etape ni siku? Bitu byangu bilisha hivya. Mina presente wali yangu. Hii tunaita mayo jaune. Mtili ya kuweka mafuta mwekunda. Batoto wa Lubumbashi banayua mchili ya kuweka mafuta mwekunda. Na siye batoto wa Goma tunayua wali ya kuweka mafuta ya mwekunda. Mina presente wali yangu, mina tia mafuta rouge, mina tia na mwa litungulu na mwa chumvi yangu, tutaikulia na sukali. Kome papa anaenda kukazi, anakuacha makuta nusu. Huku mama wa nyumba, huku mama wa chumba, unajua mwa kujere nyumba yako. Baba anakuacha makuta kidogo, au sitapikana kichwa. Unaingia hata mwali kidogo, unepikia batoto banakula. Parapa utafuta midi ya 14h. Mwanamuke anekalaka na utulivu kwa baba na mwacha makuta kidogo. Batotongu batakula nini? Shie Mose kana tufundisha makuta kiloko batoto batakula. Batoto batakufa njala. Hapa tasibiri njala. Makuta kidogo unauza wali yako unepikia batoto banakula. Un point entrée. Jovi. Ke mayo jaune. Mayo jaune tena. Batoto batakula mayo jaune bien banaziba banakuna mai. Kwa Mose kama makuta kidogo kula bizuri. Okay. Mina furaha sana asante. Merci. En tout cas, na invité nanga alia mayo jaune. Na invité ceux qui za kitoko invité nanga nano alia nano amekaye mo kwa loba. Invité, bon appétit. Merci. On commence à voir partout dans le monde entier. Oui, na batutu ba Holanda ngai. Bon, pona ko bandana nous na repesa ba meilleur vin na batutu ba Holanda ngai. Demain tous en décembre le 21 si je m'abuse pas. Donc ba meilleur vin na batu nyonso. Bon, là on est là tout na bon. On sait na vrai kino ko tala yo. Est-ce que webi na mayo jaune? Vraiment koloba mayo jaune demain biso ba kino eza repas na biso moko to yebi yango vraiment ezaka bien ezaka. Donc de bien Nabi mayo jaune, l'eau soit ma foute, mille moi sucre. Ils appellent bien. C'est son absolu mot peso zangi betinora dada. Vraiment so zangi ya monde. Nous te appelons so zangi te zaka par rapport à ma coquille. Na ba posa po ça ma bête ça bien. La pena repas mon préféré peut pas battre. Maintenant on sentit on ça va c'est ben. C'est ben les côté ba matungulu ba bleu retourner on pensa danger. Kaka. Merci hein. Je vous aime. Toloba o toloba te. Biso toloba o toloba te. Awa ba me kaka kaka. Ba me kaka kaka. Chouchou. Dora mega cielo moki. Wala ba vertige. Bameka kaka bandeko baboyaka elubu na premier regard te, baboyaka elubu na solo nango te, baboyaka elubu na couleur nango te, bameka kaka, meka oyeba. Na français baloba, je vais goûter pour ne pas mourir idiot. Meka meka na yo, tango meki nde oyeba ke eloko wana olingaka yango te. Soki omeki te ndeni oyeba. Bameka kaka bameka kaka meka oyeba
Tala, na biscuit na nangana nga bongote, nangana nga bongote, babi mwasi ndelo boko, mwasi ndelo boko, mwasi ndelo boko ko. Kesa lo ba mwasi ndelo boko. Kabla chonchi. Tamsoza ni mo lokolo. Nanga ndelo boko na ote besenga nde. Ka soga mwasi lo boko. Ngari sina lo boko na yo. Na ndelo lokolo na yo. Posa ya kusaya. Bandeko balingami balobi mwasi ndelo boko. Mwasi ndelo boko. Soki nalani madeso ya kolinga te ponutala sokotala liso te mongali alingi mpaka sala soku ya mosaka oyo mpasi nazwi na mongali yena Mwasi ndelo boko besinga ndelo lamba wapi posa ya kusaya nzolanta mwasi ndelo boko ulamba wapi soki tono asalia ayoka lo baba tulampa kape ba mona mpeleve ngana lo bagaga posa ya kusa Mama balobi mwasi ndelo boko balobi mwasi ndelo boko Mama rangaya nayoka kinako zako ye mama mwasi ndelo boko mama yango ndelo boko ezongisi papa na ndako mwasi ndelo boko mama na ngai nayoki oyembi kitoko tono alobie mwasi selo boko mama na ngai salela yango posa ya kusanzola nzambe. Très heureux de vous retrouver, très nombreux, le fidèle l'émission Monseka de Malewa moderne. the clouds break, the shadows